Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya ba théâtre banzonzingi na YouTube Edo Kaungu TV moko te frère partout panza sango pe kotikala sima te o yebela vision s'abonner na chaîne yelengi na YouTube Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emami concurra akanga masolo ya bateatre ya nzonzing elengi ya YouTube Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzing Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur eza pasite kaka Edo Kaungu TV na YouTube okupe sanga raison partout panza sango pe kotikala sima te o ye la vision s'abonner na chaîne yelengi Edo Kaungu TV Super Yoka c'est moi papa qui te parle. Là, la yo, aux autres les photos modèles. Obeti monoko, Joe Balar bukula kazana kati. Ngana kazaki Joe Balar bukula kanda zo sala makambo. Non, to tenga mezaki Joe Balar te, non mama Blaisette kotoyo. Aux autres tanga ba tuti suka nango, eza mobile na yo, azo mbongo ya des comptes final. Bako yako finga bino na sens nini? Bako yako finga bino pona promi nini? Baya olongola ngai. Jour ozako solana papa ni sendombasi. Jour ozako solana ye. Na tuna kyo lusu ngabi. Namoni papa yo ayebi makama ba voyage. Non wangani. Mais papa ni sa yebi à travers ye mtu asala jame mon aéroport ti okende sima des comptes final ya papa mbali na yo. Tu n'avais pas la vérité. Bon solo li ndenge ni tant mbali mtu memi na poto. Bon solo li bien te. Eza kindoki nini yango donc bango ba komisaka ye mobile na banga butu et pour asalela kaka bango alesa ka bango asa mobile faut bala avant da pena mwasi na ye oui ba yeko tomboka wa ba par mama na yeko tomboka wa nande ko na mobile ba yeko tomboka wa il fallait ba finga ngai moko mutu o Blaise abengisi balobi ngana zong sambongo wana yo kendela kipoto na yepe poto na nko abengisinga pe na nko bafuta batike kuna baya ko longola nga place na za a voilà yoka écoute je te dis ceci bo solo la malamu na mobile na yo yebisa ye comment il peut maîtriser sa famille pour que baya ko tungisa ngate o basale za la raté et bango balingaki nini si vous êtes en amoureux boye bakozoba paramètre nyonso ya pembeni pour que bato bazala na kimia batungisama te biso tokoma mal à l'aise te po bino boza kuna en amoureux biso siko tozala problème tozala makele de pamba awa toswanaka mpona bino non loba na ye azwa atia makambo nyonso na carré pour que libota na ye epesa biso kimia awa oyo ngana sala pona Blaise est-ce que famille na ye eyebi baleki na ye wana baputa ki pari wana est-ce que nalingi kimia kaka erenye na libala na bino et puis tant mobile ya azwaki yo déjà avandi sio ndenge wana avandi opamba ata mimi na poto siko linga okita ozolaka makambo malamu comportement malamu na mobile pour que atinda mbongo libala amemi on a poto mais abali on nanu te ngana le nanu eloko te oui naza content poza na mikila poto mais kasi abala nde yo ekosala nde bien pour la confirmation que okomi pena mwasi na ye ye omoni so bazongi susu yebisa bango bafuta tike baya kolongola nga place na za awa nalingi kimia kaka erenye na libala na bino ok na yoki ok so bozo sola c'est bon
Si je fais quelque chose pour que moi, passer au foot, je peux noter, tout ça, c'est une difficulté. Donc, on va faire quelque chose pour tout ce dans le salaire, on m'a dit tout ça, les grèves, tout ça. Bisous, tout ça, misala, grève, on va aboutir à rien. Donc, vraiment, on va pas s'y passer. Donc, on est tout connaît la grève, l'État, tout l'embi, bisous, l'État répondre, tout l'embi, tout vendre, tout ça, misala. Donc, le salaire, on m'a dit, bon, fais quelque chose, hein? Allez, merci, bisous, bye. Non, rappelle-le à ta simana. Si, de vous, nos familles, aux familles passionnantes, aux familles, mon balongoli moi kama makona bango mikie bango nyoso tu wana alibake pa na biso et po ba finga po na ni bless abengise na poto baya moninga na sawa bali ata bakindoki na quartier na bango po bayelanga na butu et puis so boye na butu bokukuta Jésus nazo yebate so kezaki ndoki to ezaka kimtema mabe to vanda famille ba oluka nani oyo bakotinda muta liboso pona sima na ye asunga etuluku ya famille bakotikala to jija bonga surtout na motema malamu nanga na jija bona bite ya na biso mobali akende comme ça ye akobenga ba o batikale obenga nga Blaise Chakala eloza na poto Blaise comment ko sala Blaise comment osimba mbongo a pensant même pas dans sunga biso famille pauvre etikali awa na pauvre maman a préféré benga moi sur ça ko vivre na awa super à longo na vie a passe à Kinshasa na vie a passe à famille na ye na vie a passe à Afrique a que les potes que les mbala aller Blaise à 100 francs de la famille donc Blaise a bien si moi ciné awa sans vous informer c'est lui qui mon client était à ma baie. Tu sais quoi, maman Nicole Wonda, moi ça va Fosseto. A betranga lisura frère na bango d'avant Yanf. Mobala maman Melina. Basaka en France. Frère na bango d'avant Yanfou a soutenu la famille na ye. Tine église. Quand la famille était tine église. Alors sur un outil portant oya, maman Nicole Wonda, maman ba Fosseto moi ça mandefu. Oza wapi. Non. Mais comment il grand frère nos propres à cause de gloire bon. Et puis super voilà moi si ma bébé na tozalaka awa. So azaka tani ndenge mona ni. Comment à cause de monter à ma bébé bon. Ngeza la bien moi si monter ma malamu. Moi so ngate muto alela. Moi so ngate muto asa suki ndenge ni. Mais moi si wana c'est égoïste. Eza mawa mingi hein. Tout le monde propose au bas je ne suis pas prête. Je n'entends la batroura ma partie qui m'entend les machines là. Azo sunga libota. Mais pourquoi Blaise Nzaka la on se souvenir na binoté. Et si on a sur la mobile moi on t'a mapé. Si on a ça quitté. Mais vous souka papa nanga papa chéri. Mon parce que maintenant tout maintenant sur ça tombe sur mes épaules. Pourquoi les hommes mingi darling. Non moi je regrette beaucoup. Allez. N'a pas ce moni. Papa vous n'a tindi ya na poto. Pas ben ici moi si na ye, bino boye habiter. Vous avez même pas informé. Même pas chérie, même pas. Moi ça que n'avait poto ba vanda ba kanga mbongo ndeko na zo sala. Soki yote mbali nanga, tie mon seigneur. Tika bobo zo amaye. Chérie. Non, je fais parce que tu es une bonne femme. Non, parce que oui. Si je fais ça, parce que tu es une bonne femme. Ah. Parce que la pourquoi dans un spécialité chérie mais aussi ça par amour. Mais ce qu'on s'il ça vote nga et qu'on s'y battait. Oui, famille là yoko. Il faut ça vraiment respect. Hein? Il faut na boyke. Baza ba bokilo na mais. Vana no kani. Et ça l'a raté. Vana no kani. Blaise et ça l'a raté. Donc, yebi ça bango. Donc, c'est bien. Petit sa famille là la famille na nga ité. Blaise, na yebi ça. Oza ananga te. Oza anana. Mais oza nanga Blaise. Oyebi nga très bien. Oyebi nga bien de nazalaka. Blaise. Benga famille na yo yebisa bango omoni o basali ba
bandela soute. Super. Ba mécanisme soute. Yoka, expliquer ngai mais yoka ngapeti. Oko kitate? Yoka na eda oti blesse. Hein? Est-ce que Nabi? Ngana sunga yote. Yoko lo bango pa ngai. Bah oui, mais oui, il faut rappeler yo. Pour oyebisa bango. Bah oui, il faut rappeler ka yo, pour oyebisa bango. Zela. Ouais, ça bango. Zela no calme. Soki yo sunga ngai, na yebi ko sunga ngai. So rappeler non pense que non moi. Pour oyebisa bango. Nabi, est-ce que oko benga famille na yo na mito okwesa omoni mwana mwasi wana asunganga yi ti lelo pe ngana ya na poto moi 1% aussi ya mu ibi ya fille wana oyoki est-ce que the famille jamais ko saka na famille na ngaya jamais ko et puis pe maman na yo ba longoli makona bango ba keti pa na biso po ba kende ko finga famille na ngapona ni yo obengisinga Nabi est-ce que art va va salir est-ce ngana zoto est-ce na d'accord okubenga mais ça calme soko obenga bango te yebanga na yo awa et ozaka boy vous en voisin ça calme je m'en fous des voisins je m'en fous na yebi ki basali mabe et l'autre basali ça raté nanango d'accord et puis je suis tout à fait d'accord avec toi mais quitta ma chérie hein vous mate et bien na ko boité donc na ko boité hein n'est-ce que basali mabe pour borgina ko ganga na famille pourquoi parce que non autorisation na wapi parce que non courage na wapi hein ya ko longo ko la famille na yo yo mto bengi banguti ngasi bango ke esi na bengi sa ke sa ya al ba longola ba makolo na bango ba ke ti pa na biso ba no finga famille na bengi bango te bless bande ko na yo ba bless yela na bande ko na yo ne ba pesi rapport ke yo bless yi poto ngam na informer bango te ngam na informer bango ya mona tuna na ya on e boza ba système ba kinchuri na famille na bino bande ko na on le ba ke pesa ba sali propagande sugini e boza ba système ya ba kinchuri na ba famille na bino mais qu'est-ce que musu esi ba bongisela ka mama ko na famille na bino ifala ya bon beta na ka ki photo de auto na journal restaurant de to ka ni photo otindi yom otindi ba leki na yo e ba ba zu photo wana ba publier na Facebook to za na droit ya otaba photo te to za na droit ya otaba photo te na ba Facebook na biso mona e ba photo eza ya ni eza ngana yo mais kono batiki ngam na pesi information ba pesi ndo ba ndeko na ba signaler ba famille na benda ba ndeko no ma toy mais malgré benda bango ma toy quand même benda bango ma toy super dosé bless na li ko oye dinga très bien na yebi yo metana se ba déborder et vous m'a tapé trop ba de na ko mata ko na mata tali ko la mesa o na mata na ko na ko mata na ko ozo mona ana ozo mona ana ozo seka nga ozo seka super oye suna lobiko na se ro lisa ba mbongo na pesa yo e ko kana atake na o yo singo no mata chu nganga bisho mata na ko mata kutu na ko mata fina na ko mata na ko mata e ko mani peki sana famille mais ça calme na peki sana bota na yo na ko pesa na famille na ngate ko singa se pe na ngo oh so mo mata ngo ko ba kitanga so ko ba kitanga so kina buki o somba bana ba buki so ko sombi o yebisi bango kuna bukati bakiti na sombi musu woni ko tanga no lunge bona ko pona be za no calme be ko hein na ko na lete o lete o tilo ba kalu na mo mo take nga boy kasi e ba ti lo fufu kuna ti ba ko so non mais non mais pas jusque là on va le déborder pour maman boité on va le faire la réponse à boité non je suis pas d'accord mais Allô super ozolandanga allo ozolandanga yi oyebi soki boza na ndoki na famille na bino bokotisango na famille na ngai te nakende koloba papa na yo mbongo ya mwana ngai ya pasi amemo na poto okoma kuna bana kosala bipaleta na bokozongisa mbongo wana so olingi désordre oyo ya badésordre te yoyebi nga malamu te super okozongisa mbongo ya mwana na ngai yoki nalobi ozokomimona oza nani ndumba pamba mwasi ya mopono ya ngambi nana bosana na Kinshasa ye mwana ga mutaza zoba mutu esala kate poke na kozwa ye loba na zola ndaye loba te finga nonga to ko finga na finga nonga ndana ndo bona na bekisa na poto kala na kede
zoba na maman na ngate ya super Dala lokolo lobi olotanga iko oyebi okolotanga sikwa live po kindoki yoka te kasi yango kindoki yokangi ngai lokola nga moko naza consciente otienga sorcier inconscient okomona ngai ndoki demon ndumba mompono mwasi ya jipo puisse légère mongando tala paka jumo oyo nalobi na yo boye yo papa na yo koyokile mawa po désordre na kosala pa papa na masasi ye lokola aza cartouche akoboma ngai soki ozongisi mboka mwana nga naseki yo respect na yo nakoluka nini fona finga bino bato ya pasi bazeleka de compte final ya mobana nge bima mwana kakende poto boko yo diembele na nsima lipapu na ye nalobi na yo olia te yoka zela nanu yoka zela jake ya fingo mwandamo loba na ye loba na demo loba na ye non ebiselo moko ya super non ebiselo moko so muta mona ko super za zoba ona ya Blaise pour nga oza nzulukable ya qualité ya 8e oyoki oza nzulukable bien parlé kasi ndoke mona ka moninga ndoki te na ka omoninga yokana bisao super merci nga tata na okangisa ye omoninga chango na parti lelo tata na masasi na okangisa ye baba na telefone ya panza na kokangisa tata na yo na yebisi yo musala ekoya yo kende na poto na mbongo tata na yo merci zela okoyoka bato nyonso bandoki yo chef na bango etala ndoki ya mwasi tati mami wato moto akalamu mami wata kalamu mama tika mami wata fleuve te be kalamu tika mo lomsu yonga na ko ninga ko tala kata ya kata yi mutazo seka bisobo mami wata kalamu balinga zata mami wata fleuve ye ya kalamu tala niveau ki buzoba na kindo akofuta ngo nga nazala kindoki te mena na nzambe oya kela likolo na se eza bozoba Blaise mama omoni ntina bato balobaka ifo bato babalana mariage ezala honoré na miso ya nzambe na miso ya bato c'est ça les conséquences Blaise lokola lokotaki na ye kaka super alokoti ye yango wana mama tala omoni mama emezawa akenda France na mongo ya noko lino kisoka lembankao parce que famille nyonso kisoka baba ke non ya noko lino abala mama emezawa lelo na yebisi yo respect o mama emezawa azala nango avec oncle lino kisoka lembankao tu n'as pas l'idée pour akosaka na ete d'abord un babotine bana abana ko respecter depuis kala amemie na France baza kimia attaquer musala ayebaka atiki mbane na ndako mais zoba mwana yo oyo il se permet mwasi oyo atako tu koko ayebite ke asaka likamu ya Blaise mais voilà ce que les conséquences et yoka langage ya mwasi moi c'est pas problème que le banaka ki alotanga mama moi bilo musi ya ona na olingate na kota mambo au moins to ka super surtout tient na classement ya enseignement super à école maternelle ngala za na uniquine colline inspirée mais regarde maintenant lelo neni super alinga osevoir a manqué nga pour na Blaise azo manqué biso pour na Blaise ah pour moi za musalati pour moi na salati super afongosi ba entreprise na Congo akoyebisanga bambongo nyonso asali boso bana afongoli ba entreprise combien ya Congo ngala keluka musala na boyi kokende ata ya plastique apamba afongoli ata ya basachet ata yo soto vana biso ye
papa na ye nakobeta masasi abongisa mundu kele malamu. Maman faute nyonso eza ya Blaise. Au moins ce que Blaise abalaki pena super légitimement. Ngai na masasi tonga te se retrouver na justice. Mais regarde-moi un peu le dossier. To banande. Au moins ce que to koya. Pour ce qui na commet pas masasi. Ah, coup de tête na maman oza na porte opération ko bo santi na sali bambula te et ça na bambula mais ça 4 mois maman déjà beaucoup maman kanda ezali lo mususu ayebi yango bien ki ba opéra yo mais na sa kanda tandenga fingi nga mwana na ye akokene nde mususu finga tata na ye tie motalia ka penza bula bo anseka oza mo Kristo maman faute isa Blaise moi maman king sur la mienne super ni la zone qui était pour tu en tout j'espère que vous comprenez ngai ko tu en tout on les a pas vertige mais ça li bango ndi mwana ba longa makona bango ba kindu ko kinde ko kangela famille ya moi sina ngai na isanga ko so ko lokateur limisa machi na limisa ngai ona famille na ngai kasi bébé ndingi na bobo machi on a combien de l'aise, mais non, il y a qui ont senti que était moi, les thèmes, nous, on a bien mal. Ben, moi, on a un sous. Eh, bon, non, la réalité, donc, plus on doit oublier, t'as trop choqué, franchement. Chérie, la Seigneur, la Seigneur, pardonnez. Il dit ça, ma bébé. J'espère que vous dit ça. Mon bébé, mon bébé. Donc, plus on décide de premier boyer, nous a heureux, et après. Il est mis ça. Quand on a mutu na wote, les mambo yaki. Donc, on a 5 bolimbisi. Bolimbisa famille na mai. Parce que bino oza wana za mwasi na ngai. So boyoka ke na zoki mwasi moya mabe na poto awa. Aramo maltraiter ngai. Ka bino bongo bolo. Parce qu'on a si mwasi o ayebi ngai ngana yebi mabe ni na sali. Na sali mabete. Parce que il y a des passe na ngai na limite que lobi ya onyo kolanga parce que aza mwasi o ayebi souffrance na ngai to uti ni musika mabeni na sali ibsa mabeni na sali bongena ke lo daki kungulu mo ko to ko ba asaka denga fi limisa na biki ba usana musuti c'est les gens qui ont sur bébé na ngai ngani ngaka timide yo so ko timide kaje ndo ko msinga timide donc madame timide vous avez timide c'est le bon mais tu as encore ça me point ba je suis non tellement là so mona nga vie ko mona nga ko danzo ko na ba te bio zo ngai na habite so zo nga Janifa idene ti na ngeka na deka na pusata ya mo dessin na tinda pour le baka dessin faut que non va formule neti ngomisa formule ya COVID-19 pour le baka pour quand même ça vaccin pour le ba chemin ba formule pas de souci moi la longue peut s'en garder jour dans lobby on peut se dessin routine de la maman comprendre merci je t'aime Mati sona linga côté na ko vandi sauter na ko perdre temps na nga ote na vai na yo bien souffle de vie na nga on nzamba pesinga na kumisa ye mais nazo yebisa yo na vandi so pona te ya yo ba mama na biso ya kala ba wumbela kala mabala ba kufa nzela mona mibali na bango mobala kufi atiki mwasi kufi atiki mobali ba vanda mabala na vérité na bolingo nyonso zaka nini botosi mwasi aza mutu ya botosi mwasi tout d'abord il faut benga comme bal non Seigneur tout on a exemple à Sarah mane ko benga bra mon Seigneur après ça benga Sarah oui mon Seigneur c'est-à-dire que azo tombola ina ba honneur nyonso mama mobala muta lokumu mobala za muta négligé te ndozo négligé mobali na yo tango bolingana ka mati non tango bolingana ka so lingaka ete olingaki jamais omitumbisa mbeke pa na ye
lelo zemi yango wana nzamba pamboli bino mwana azaka lipamboli yo zo maltraité précoce yo lingi nani apesa mobali no respect valeur to na lupango eza cour commune ti tomona obeta mobali nosali ezosala biso bien te yo mona nga na nde navanda na mobali nanga te moi aussi je suis une femme mariée tala nde nadoraka ale na nga nalinga ale na nga makasi na kraka ye namonaki aza nyonso mpo na nga aza parti nyonso ya nzoto na nga ka nde nalinga nzoto na nga boye alekwa parti na nga nyonso ya nzoto nakozwa moko te nakata yango nabwaka nakofinga parti ya nzoto na nga te nde nalinga mobali na nga ndenge oloba boyotanga yo na papa ale nde bozali yo na papa ale bozala couple na bino mokili nyonso okanisi mabe ezalaka te yo kanisi na foye na nga awa mabe ezalaka te me nakokobimisa sekret ndako na nga te mati nakobimisa ngo libanda te ko ndongwana mwasi na mobali esuka na ndako na bango na kati ya chambre na salon kutu te omoni nga nalanda exemple ya grande sœur na nga Fifi Makuta à partir États-Unis motema papa Denis Mayunga ye Fifi Makuta aza kimia na libala na ye arespecta mobali na ye yango omoni nga nde navandaka boye eza exemple ya na nga mama omoni okoza na éducation te okoki olanda te exemple ya baninga olanda moninga ndenge alataka moninga ndenge avandaka na ndako na bango moninga ndenge aza respect yo posa nini ozongi mutu boye te mati nayoki na concert te eyokeli oyo eza ya kanza eyokeli oyo eza pene ya gaugau ya arrogance c'est-à-dire ke nayoki me na motema osepete nayoki ndeko na nasepe nde opesinga concert omoni pekose nga linga na ngai ambo pekose nga azwanga na ngai moshina nga azala na mobali na nga na lolinga makasi donc tinde omona nga ti lelo betina bango bazitema to baya pekose na rigota yango et qu'est-ce qui prouve que zemi oza ya pekose zemi na yo ata mosi aza mibali 15 20 oyeba moto atie zemi zemi oza zemi ya pekose donc tomona nga na beta pekose na kanisa bakanda nde na perda mobali na nga epuis nalinga kuta ebisanga te kaza mbongo akanga ona makasi aviolaka yo akanga na makasi te ezaka berere na biso dans le koso ya kibomwasi c'est-à-dire olingi ozala ba double clic oye aobenzi oye aobenzi oye aobenzi osala chiffre ah non Mati ne me dis pas ça ma chère tu sais que tu es une belle femme nakoki jamais kokota makasi nakota profondeur na passé na yo mais elo na oyebiso shida pe mushina to pe shida to pe bale akoma pe titulaire akoma pe ye wana komi kokonza comme linga peka soko lingaka poche na ye lelo linga bomoto na ye po oya kobotama so lobe okike olingaka papa na ye te olingaka mpo na amour intérêt ozaka na bato no mosusu okoma komaltraité mpo perda bato na yo mwana oyo akoma guerre na yo akoma monguna na yo numéro 1 Mati sepela ndako na libala bana mibali mosusu baba irresponsable olingo libanda olakisa baforme nde ye alataka oyo olakisa poche ne vimba aomelisa olesa yo me mokolo azemi oya botelengani wana esika ovanda talala na mo ndengba me yo peka ale sika zwi avandi so alalisi yo ya kolia ezanga te babesoin ezanga te Mati boni ingratitude makasi boye ko mama ingratitude na vie so eleke comme ça mutu kindoki mama landa ta exemple na so landa exemple basi nyonso mabala bala lupango te landa ta yango sa sonia mwasi honore mwasi te mwasa mutu avaleur mobali so atali mwasi amoni mwasi okwa mama na ye ozosisa valeur bo mwasi omi se comporter okwa sitoche olakisa pena place outaka ko ezalaka na place moko boye ya bien te Mati koma mama koma na maturité so problème eza somo ka motema esuki yakata expliquer ngai zonga le kwa yaya na ya libota moko zonga le kwa mama o aboti yo nga sikono ko movandi so na sama kona nga na bando lakso nde bavanda na libala nde bavanda na mobali maga bino ba fiele bo koma atofi na mbali banda makamno so so femme arrête to sara bino se bo sala ngo déjà bonne expérience ko le kapso sama bala mais nga na ko te ona lakso nzande ni ko vanda ndaka libala ozo comprendre ça mbani à l'aise peka koma ka mawa koma le kwa mtami dzembika na ya kufa aboite moi ça me testengo na ndako na ningo zala yo ki me kota bitumba lisuti merci OK lelo la mani lelo funa mangai odonke ngai autriche ngai na biso mwana olinga kabuka ti me nga skolo na za besoin na ngai pona okai mo ba pota selenga na monoko pona fièvre est-ce ngala la bananga ngai yo lambelo te lamba na ngai mais na meka pe liboko na o mais oui la lamba na bien ya solo ouais te bomanga le sko na ntunga na okantunga na ibaki olekinga na olamba so lekinga te Mati OK merci ça décide mais merci beaucoup pour la conseil na yo OK na sepeli
présidente Nathalie. Excusez-moi, m'appelle moi bien vite fait quoi. À comprendre, il y a avec moi, le jeune de l'or, pour les ans à monter. Donc, mystique, m'appelle donc il va m'appeler urgence. Mais, nous expliquons malgré la comprendre bien platé, donc nous avons besoin de super de boulot. Oui, bien sûr. Mais expliquez non les années pour n'avoir vraiment l'école qu'on a fait. En fait, n'a expliqué parce que n'a joué que copa moi le niveau à biso qu'on a musala. Donc, comme il est depuis aïe azo va ne ma kamole pe ko lesquels déjà comme déjà na récépissé na e. Donc na mona qui pas na ko préposer ce qu'on a d'accord que to pesa ye mo cop mo ko boye mo na ngo so ko sana so kaza disponible. Mais avant la soana maman na banana yo. Nous avons besoin papa, nous avons besoin de balayer, nous avons besoin de solo, sans d'abord commencer par toi le mari. Donc, ce que vous dites que vous êtes d'accord, au peut d'accord, si c'est bon, même demain, vous pourrez commencer le boulot, il n'y a pas de souci. Bon, maman présidente, c'est maman Nathalie. Oui, mais qui va faire on a été dans la terre à Motema. Ou peut-être dans Moka, vous avez. Parmi les gars DT ou 3T où on a la confiance en ngai. Bah ida boy préposition à boy n'a pas boy jamais. Ils a aidé moi bien. Parce que nengo chuloba, c'est vrai, réceptionner ces bima déjà en tout en trop de travail. Fallait abandonner la formation. Mais alors là, Moussa de mon ami, pas de souci. On a dans un boy na ko soraye na ko solanae et puis ceux qui étaient abandonnés déjà, pas de souci. Hein. En tout cas, on est d'accord. On ne jamais non. En mettant les boulots, on a dit que mon poteau, moi des personnes équilibrées ma famille. Donc on ne jamais non. Donc en tout cas, merci. Comme on dit, on a toujours fait pas mal. C'est Nathalie. Pour vous inviter, on a un souci à battre le rôle. Donc en tout cas, merci. Merci Benacer. Merci. On est dans le mot merci Bélé parce que merci aussi la loté. On continue toujours au mot merci. Na o sali na comprendre que vous avez un souci dans ma vie. Voilà. Donc merci. Moni Laetitia Fataki. Ye azande kuna yo. Laetitia Fataki wa bona mali. Na yebi. Azande kuna yo kasi mwana ma bébé. So na lobi Fataki nde nani? Kasi on a si faut si ça aller ton otanga et si ça tina. Kasi Laetitia. On comprend? Ko Laetitia Fataki ya za bongo. Azosa likambo alinga ko associer mingi Chris yango moninga pe chaque fois so naza na likambo na associer ka yo poza moi sinanga donc Laetitia associatrice poza mobile na yo poza yango po ngape mobile yango moni tozala ka même mobile nga na lobana ko beta oti oza moi sinanga $300 on a pesa kilo wana na ebelo oni nga na osaila na $300 wana poto mboka moyen na baksa lisusu 300 kilo. Et ça là 600. Vous comprenez? Na 600 wana ndetoyeba il s'agit bon, wana ezala surprise wana osala c'est comme na baksa comme à 600. Na osala surprise à makasi. Ça va? OK. Ngaza vraiment. Yo mbali nanga. Ngata batu baseka ngai. Mais ngale na zabu na yebi. Ba moment ni malamu ngana to traverser. Donc babilo mtumo na loba na kaya moza pe bakanda ya moza. Ezaka no bakapuisa bolingo. Bo montenga na kipakate. Nga tala kayo na kipakate. Donc il faut comprendre nga kaka. Mais ça peut monter. Comment on est tika lopesa nga moka? Non. Na dans 2 jours alors. Ozwate nazwate mbongo nazwate je wana pesa ko mbongo nazwate mbongo ata zaki ya kulala so la mkamati la mkambo yango no la mkambao ache na 300 na 300 oyo za nango na yebi surprise ni ona sala ezalaka pona o chérie esa nga bien utaka bebe obi kini nza bebe kolezo kini kasi pour mes atemo kolezo kini photo sisa makambo ya la eti ezo sila makambo na ezo sila ba singa zaki nango bakamanga nanga nde bazana bakoma ko loba est-ce que baby yo na camarade no wana oyo bo ndo o bando linga mingi so na termisi na yo o aleki na bote
na beauté ye monde azana yebini kinga na leki mais siko bango nde bazana lukanga ne akota libala aba mo mo ndisinga kuma lishe mone loko nini ebomaka bango balingaka ambiance obo bando sala na ba bar par ci par là bo sala lokola nga na pekisi yo makambo ba bar na kangi yo na tio na ndako eza mabe lokumu ya mwasi ndako ya libala on peut kasi pesa ya bien pesa mabe songa libala ya mabe ngana bibongo te mais ngana bika ke faut ki banga mbongo fana monango soko ernyo eza kaka frappa na son ta tele on demande ma saze bon des zemi pour la mona zemi fana tika basa zemi suba beba ona ami baby donc so kaka na zemi kasi Voilà, même avec les amis, heureusement, nous pouvons faire plein de moments où net ngande dans zaboye. On a qui 2 mois, 3 mois, on a qui déjà 6 mois, 4 mois, déjà 5 mois. Et on bouge chérie. Ça soit bouger dans signal. Mais pas à moi mbala. Mais à moi mbala ngai. Bébé moi na senza moi pesa chose à moi. Bon té. Ata moi c'est mais sora zui mu ada moi à moi mbala ngai kaka. Azo atika ngane lo. Bye, mobile ngai. Atika ngane lo té. Omoni mwana nga. Soka tiki ngane loko sekaze yo po mwana uzama kila makasi e po soka mobimba mwana uzama da telemi moni mwasi moni mwana so ba telemi se na ba tala na lobby te la lobby fausse dans la boye liboso na mono pêche oui et c'est bien c'est bien ouais ça va bien bien tranquille musarati et puis ça non de on a non ticket ya bis vous miemere boyeni non non o bungsila nka pe lelo bango beta ngum na beta ngum yo mo pali na kuto za voiture mais o tika ngati et ça fait gentil de Blaise hein ma oui et ça gentil de o sam sikate o sa voiture maintenant et puis que nous tika nka mais il faut que donc na froda hein et après aux autres papel lelo bani nguma et ça le peut soniter super na voilà na saligi o sala jena ni o le bena o yebi ke na froda o yebi ah o sika tu vas se rejeter et ça va na bi un jour et ba publier na Facebook moi ça Blaise bakangé et voici ndo bani nguma liboso yo ozana Lyon yo bina Paris ba bino basota ngana moni muto osote na poussette allez ngana mondeni super yo ba force ba comment noter na nguma ah c'est poussette na poussette na bon chérie essaie là un aspirateur na ndako s'il te plaît hein na tika ki ba puisse mo wana otinga ka na fu yo so e poser la service ozo ko lombo di la bout nga combien de services on a na la Blaise na lobi na ngana yoka na sala ménage na ndako na sokolela ko bilamba nyonso na o ase na sala na lamba la ko su na chambre yo mos ko raisonner na lobi nini o pesi na na ndako ya mona so calculer boy hein mais salaire en et après la rose salaire en haut au retour na o futa facture o et comme il gabo kabo et ça va bon côté na beta kayuti mais le roti na oti mais si ko soki siko déjà na ba salaire déjà nga déjà na tia ka penda na futa ka ka moi courant mais na misala nda couper il faut partager non obi nga za maniaki le lobi kete na komanda wana na bi prompte mais au déborder le komi o mokulamba obi nga kota kolamba na ebité na za ka zéro sur place ma vungi c'est bimi en wana et si na saisonné qui yango eza da saisonné au zui kaka au tena four hein est-ce que yango déjà problème ngana yo solo vient de sauter de yo mo ka bimdo lia vient de sauter on va singa nga wa déjà c'est ngana ya kara déjà jamais na lia kara donc ça veut dire sengi na lobi bongi sandaku au zui kuisi wana on a saisonné qui eza wana au tena four et sini papa au senga mi balé wana mais au sa pe moins na et puis boy et ça rien à voir les gens diront marocain
donc tant abengana azana restaurant biso na biso et pas papa Sims exotique biso na biso voilà Neni yo mkomzo okufa yo hein peko zonga zonga mama yaka na zonga afini ngai place ma fille sona kuika na tia sona kuika na tia hema mama ni msanga papa le peko se ona na pasa na kufa papa le Oh, Boniko Peka. Respecte-toi. Mama nanga mbondinga pande loko abana bamai babenga bamai nutrition adinga kota tatina adinga makula mama nanga yo loko saka nanga tokoti yo loko saka nanga batana nanga nyuso ngana yo ko perdre pona ko vana mopale loko zo kwa tizengi peso bani bambwani yo ngana oké prison yo na cimetière tukina mort na ko kado bila mikimi kelo ko yo saka nanga ko wana makolwana na ko kabola mo bien yo saka nanga c'est là demi total on y sait mieux non longola non ya ngana kufa yo ko ndo ba vie ma pe ma kati pe ko non la tiso demi non longola mo le pe ki c'est le ko saka nanga papa le mama dawani ikalo moya ne on saka nanga ma kati pe ko ngana zo ba no pesa mbongo yo to tesa ba jambo depuis que to sane ba jambo depuis que ngana to sane ba jambo yo depuis que to sane ba jambo mama pardon mama abongisi mingi akubotana mingi akuma boni boy ko boni boy ale on mona makamele mama pardon kuna te oh siko na makona manini na bale bota yo sakala nabe na komba mboka ozo kanisa te lobi tinga nazo pesa ba rapport nazo pesa nazo fungola ba ideo nazo pesa ozo lettre contredire normal na fungola mate faut fungola mate yo tikala moi c'est ba privilège na mboka ya poto na siècle tozali na poto otikali yo moko oyebi bie bakuya bato bazalazala na moziki na biso alikelemba bato ebele balikelemba ekatana bamisu bakoko kofuta balikelemba te ekenda ntina mbila ezala po ani mpona kopesa basi baprivilège te moto aye afandi otika afanda nano aconcentrene nano otalela ye malemi les yeux ya potokala otike na kina nalobi le mabe te me vi mpe oyo aseli na kini na nsima na yo eyebaki yango te ozona oyebi te barelation nini atikali kosala na kini ntango oyoyaki poto aye poto otikana te fala fala na ndaku malembe yomba mo fongoli yemba na moko kopala ki akenda kayi na fait baba futa ke mbongo please kanisa na biso ko ebite ba relation ni ya créer kana ki tango ya ramiki ayo bengelo ma mutu moko boye atie na kwe moko boye na poto boye bate osutuka moi so auti Afrique aye bango bala nzela mbongo te bala mo bala nzela mbongo te soka komiti ka fana na ndako ofana ye afandi na ye na ebike na sima na yo déjà na ebike j'ai été bien à la réception mais fallu ticket dans un autre jamais mbala moko aye moins de 6 mois mbala moko côté cop azora da mbongo na azora ba 1000 euros ba 2000 euros na ye ba 1500 euros na ye ya ye moko habiter le rose défendre na habiter mais président na habiter est-ce que ko tinda moi si allo sala na habiter chose à dessous le contraire pour nga na habiter ça bien parce que ils ont épauler mobali parce que yo bi salaire à poto on a charge toi na mo
oui ça ozana apport moko tika parce que oza yo moko eza facilité ngai ti maman présidente ndenge apesaki idée ke super anosala mpona nga namonaki eza bonne nouvelle eza probité eza kete azosala mais sikoyo le problème eza sikoyo nde ye nde moto azodéborde ozokomprendre ngai te ngai naboya te super asala te po wana mais problème Nathalie asalaka te mais problème nange eza nini oke ava mingi Blaise oke ava mingi falo tike nani afanda neno na ndako Blaise ozana mpe na charge na makasi te yo kotosala koganyaka bien Blaise à part mosala na yo ozana ofongona maison na yo ya audiovisuel France, Lyon, Paris, Saint-Étienne, place nini mariage, anniversaire, ezali filmage na maboko Blaise. Ozona, falo tika afanda nani. Non koti mbana moko ata na tala le mbana koti kop. Akomo sape mbongo na ye. Pour elle comment c'est mbongo na ye na boy. Et puis comment ça mbongo na ye. C'est vrai Blaise. C'est là tu le bande konanga. Bantu ba kantation dit moi ça va do sala comme ça to ba do épauler de konanga ta moi ça comme sala na photo awa yeba ke charge ya famille ça ka yo mobali. Wana za mbongo na ye. Biso basi na poto mbongo mobali za mbongo famille mbongo moi ça sala za mbongo na ye. Naomi Sécurité, une société de gardiennage moderne pour votre sécurité. Naomi Sécurité, votre sécurité, notre priorité. Naomi Sécurité, sécurité, protection, service. Compétence, rapidité et fiabilité. Pour tout contact, contactez-nous au non mais présent les problèmes c'est qui moi on a par exemple un couple monsieur on a une jeune fille mo André Akimbo na Saint-Étienne à Salaka maintenant mobile n'est pas toujours bien à équilibrer peu famille na bango mais pourquoi pas oya ngai sikoyo na lingeza na bongo et comme là ma foi na fungi siko réalité André Akimbo na réalité ya yo na sipesa ndemo yo ozaki na Kimbo ozaki na super otiki super na Kim oyepoto après combien des années yo bengti super yo na tuna ki yo est-ce que oyebi na sima ba nene yo sali na photo aw est-ce que na tuna question moko oza sûr que super azaki fidèle pas na yo est-ce que ko créer moi relation mon côté na ta o ba nene yo sali na photo aw si ko so da créer ki relation aye na photo ba mo yo côté kopa comme si mbongo ti mais photo na ko sauter ndenge na tika ki on ndenge na kutia et loko moko changer la ti et photo wana pena na sauveté ndenge tika ni na kutia na mo na yebi ndenge zalaki